ONG Bana Kongo dia Tontila elongo na presidente na bango Yaya Kuyalu Bakembisa Mama Kongo bazali na bango kolemba te, toujours ko soutenir mokonzi ya mboka, le président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, mpe le commissaire provincial de la police Silvano Kasongo, mpo na likambo oyo etali bakuluna. Na yango, ONG Bana Kongo dia Totila balansaki bongo opération Zéro Kuluna na Kinshasa. Bakitaki wapi? Après kouta na Tshangu, tala bakiti nanu awa na Ngaliema, na Mbinza Delvaux, quartier Lubudi. Kokoma na bango, bavandisaki mpe basensibilizaki plus de 80 personnes oyo la plupart bakuluna bazalaki vraiment na motema ya koyokama te ya oyo ONG Kongo dia Totila eyelaki bango. Tala, après koyokama te ya équipe mobimba ya ONG bazalaki sur place mpe bapesaki bango message oyo Mama Kongo dia Totila, présidente ya ONG, atindelaki bango depuis mosika na mboka wapi azali. Toza na organisme moko te oyo epesi biso mbongo mpona tokipe bino. Eza kaka bolingo ya biso oyo tozali awa nde yango wana etindi biso ke tosangisa bino po tostope eloko babengi kuluna na ndenge ya moke moke, na lisungi na bino moko. Mpe bopesa biso ba idées, bopesa biso ba idées, eloko nini oyo bokoki kosala mpona bostopa yango. Moto na moto apesa idée. Boza ebele, mais boluka nano ba idées oyo eza simple, eloko eza simple ke oyo tokofacilite, oyo ekofacilite biso tosala mpona bino. Eloko ya simple, olobi: "Mama, ngai nalingi natika na ngai yango, ngai nakotika na ngai, mais naza na posa ya eloko nasala na ngai te." Eloko bo oyo eza simple, oyo tokokoka, mpo toza na mbongo moko te ya leta, be mbongo moko te ya boye oyo biso toaider bino. Eza kaka na bapoche na biso. Lokola boza ebele, donc il faut mokie mokie wana mposa bokóma basoda ya kobongisa mboka, enoke bokóma bapanzi mboka. Bino boza bajeunes ya lobi ya mboka na biso Congo. Mpona nini tobengaka Bana Kongo dia Totila? Pamba te yamboke mondele ya kopanza Kongo na biso, akabola biso bekolo na bekolo mpo tokóma kobunda na biso na biso. Tozalaka biso nyonso liboke moko, babandaki kobenga biso Kongo dia Totila. Na ntango wana, Moluba azalaki te, Mongala azalaki te, Mokongo azalaki te, Moswahili azalaki te, tozalaki biso nyonso liboke moko. Mondele aya akabola biso, nde balobaka "diviser pour mieux régner". Lelo tokabwana biso na biso, tolinganaka lisusu te. Na kati ya Kongo dia Totila, esengeli na moto nyonso azala wana kotuna moninga te: "Yo oza Moluba, yo oza Mokongo." Awa toza kaka na besoin Bakongo, toza na posa ya biso nyonso. Kotuna moto ekolo na ye te, mais linga ye identité na yo. Ekomi oza mwana Kongo dia Totila. Soki moto atuni yo oza ekolo nini, loba: "Naza mwana Kongo dia Totila." Tobelelaka Jésus te, tobelelaka bakoko na biso. Balobi bamorts bakufaka te, les morts ne sont pas morts. Na Kongo na biso toboma bamorts. Toza bandoki te, tozali bato tobelelaka bakoko na biso, pamba te eza pouvoir, pouvoir oyo eyokelaka biso. Na poto, mindele bakendaka chaque dimanche ndenge bino bokendaka kosambelaka, ndenge bato bakendaka kosambelaka. Awa na poto, chaque dimanche ezalaka visite na bacimetière, kokende kosolola na bato bakufa, bapesa bango makasi, mayele ya kokende kobomaka na bamboka oyo baza bazoba, oyo babwaka bamorts na bango, koya koyibaka bango. Na poto, makambo basololaka yango wana, bakenda kosalaka yango wana na bacimetière, kosenga bato na bango bakufa mayele, mpo balobaka les morts ne sont pas morts. Ale, mboka na biso, bango mindele bayelaka biso "laisser les morts enterrer leur mort". Tobwaka bamorts na biso, tosengaka so force na bango te. Yango bokomona mpasi oyo ezoyela biso. Biso na Kongo dia Totila, biso bana Kongo dia Totila, tosengaka makasi mpe bolingo ya ba koko na biso oyo bakenda na mokili ya molimo. Bango wana bazopesa biso bolingo ya koyeba kosilisa pasi oyo eza na mboka na biso, pona tobanda liboso na ba jeunes na biso oyo bakomi kosala n'importe quoi pona pasi. Makambo mosusu bobanda koyokaka yango malembe malembe nde bokobongisa lolenge nini ya kokutana ekozalaka. A chaque fois ntango bobanda kokutana nde bobanda ozwaka mateya oyo ekebanda kosalaki esunga bolingo ezonga kati na bino mpo kimia ekota, mpo bokoma babundeli mboka, mpe bokoyoka ba projet mosusu oyo toza nango na kati ya bana Congo dia Totila. Ezalaki ngai Yaya Kuyalu bakembisa Mama Congo. Biso tosukisaka na Ingeta. Ingeta. Bango pe bana ya Mbinza Delvaux ya quartier Lubudi après koyoka message profond ya presidente na bango Mama Kongo Yaya Kuyalu Bakembisa, bango pe Bazongiselaki ye boye mpo ekomela ye. Kuluna makasi fort hein? Na kata bato na sala mabe fort mais na minute oyo ndenge eza boye toza na posa fo kuluna natika yango fo bosunga ngai bosalisa ngai mpena na façon nyonso oyo esengi mpo kuluna esala nini esila ngai nde ya boya kuluna makasi bino maye Donc message ezaka mpona mare mare na biso araisonne biso. Donc yami message na ye motema mo moko mais akokisa biso kaka nde toyamba ye na motema ya kofungwama esuki na kaka wana. Sete yango wana misala eza te, kompani eza te, yango moi tozoyiba, tozobotola, tozosukisa bato, tomela na badrink babe nyonso. Soki misala eye kaka ba basungi biso, totiki kulu na mbala moko, susa biso eza. Ngai alingi koloba boye, tomona mingi baya bakosa biso, mais na moment oyo toza na posa ya mai na courant, po soki bajeune biso baosa boye mpona nini courant eza te, nde yango etinda bango bakara bato na nzela na sa molili wana, bazokare bato, bazobotola bato bambongo, kokata bato. Neti nga dernièrement bauti kobotola ngai mbongo mpona nini molili ezalaki. Soki courant ezalaki, bakokaki kobotola ngai mbongo te. Botie na biso courant, botie na biso courant na mai oyo motu nyonso azomona ke soki courant eza, éclairage ezali wana, mpo mingi baya bakosa biso banda bakenda, tokoya tokoya, bayaka te. Mais oyo neti tomoni bolobi ke bana Kongo, Kongo dia kokili. Oyo tosengi pa mama mpo na mwa makelele oyo ya bakuluna to boye emeka kosila, nde tosenga baservice. Alors soki botieli biso ata mwa baforage, omoni bajeune bakoya ata 10, tosali mwa programme oyo tobikenda na forage oyo ase semaine oyo bato bakosala intel na intel, intel na intel. Okomona ke le temps akosimba machete atambola kozala te, akokende koteka mai wana, mwa 100 fois ezokota, ezokota mpe kaka na kese mpona makambo na biso moko. Mwa baforage emonana, lumière mpe tozosenga. Cabine eza mosika, biso awa donc tozwa courant mosika. Soki abundi mwa makasi na moke, bazozwa batindela biso mwa lumière, ekosala biso esengo. Ndenge bozwi likanisi oyo ya ONG, nakosepela mosala ekende malamu mpo na biso nyonso toza awa, bapara baza ebele, misala mpe eza te. Ntango botie biso na circuit, boaide biso. Soki bokosalela biso bakompani oyo bamécanique oyo bamenuisier, ONG esala mpo biso toa na misala te, toa na bana, toa na basi tofutelama ya misala eza te, toza kaka bakuluna. Mpo na kuluna esila, bopea biso misala. Kasi basukisaki vraiment entretien na bango kitoko oyo ezalaki ya malamu, bakabolaki ensemble mpe bazalaki mpenza na motema polele. Bana ya Mbinza Delvaux quartier Lubudi balobi bakosala na bango kikuluna lisusu teo, mpo initiative oyo ONG Bana Kongo dia Totila baye nango, bakoli te kuna nyonso kuluna ekozala lisusu te dans peu de temps. Tala ONG Bana Kongo dia Totila bazali mpenza determine. Après kowuta na quartier Lubudi, bakiti mangu na Selembao na quartier Inga, wapi epai kuna bakuti tala ebele ya bato, plus de 150 personnes oyo bavandaki bakuluna. Bazalaki mpenza na esengo ya koyamba bonne nouvelle mpo bango moko nakomona kaka equipe mobimba ya ONG balobi en tout cas misala mabe oyo basalaka ezanga nango lifuti ye na boye nde bazanga encadrement mpe occupation. Kasi ONG avant abanda entretien na ye apesi bango nanu mateya mpe ayokisi bango message ya Yaya Kongo Mama Kuyalu Bakembisa ndenge alakisi bango objectif ya ONG mpe souci na bango mpe souci ya mboka. Mbote na bino nyonso. Mingi mingi topesaka yenge mpe tolobaka mingi mingi losako, tokoloba mpe moyo abari, tolobaka nyonso oyo eza kaka na lingala oyo esangisi biso nyonso eza mbote kieno. Eza ngai ya koya loba kembisa. Boyebi ngai te me ngai na banda kokanisa bino deja banda kala, banda kala banda kokanisa bino. Mposa na ngai ezalaka nazala na mbongo ebele mpo nasilisa mpasi ya bajeune nyonso oyo bozomona, oyo ezotinda bino bosala makambo oyo bosalaka. Namona bino te, me nalingaka bino mingi. Nalingaka botika makambo oyo bozosala, bosala makambo malamu. Nalingaka bosala makambo malamu, mpo makambo mabe bosalaka, okokima lobi bakati yo, babomi yo mpe otikali kosala makambo malamu te na mokili. Nalingaka bosala makambo malamu, mpo mingi boza wana bosi boboti bana. Donc soki bokokontinue makambo bana na bino mpe bakosala lolenge moko na bino, eza malamu te na mabele oyo ya bakoko na biso oyo mindele na bato mosusu bazobebisa. Bino susu bana ya mabele wana bozo kobebisa, kobebisa mabele eza te kotumola mabele kobebisa, me ntango bozolelisa bato eza pasi. Bozosala yango foti na bino te, foti ya mpasi oyo eza na kati ya mabele, mpasi oyo eza na mboka. Naza na nsima ya mokonzi moko te naosala makambo oyo, eza kaka nga moko natelemi na liboso na bino mpe na lisanga ya biso tobengi bana Kongo dia Totila. Nde tokanisi likanisi ya kosungaka bino mwa moke moke. Soki mpena boyokeli ngai ya ya koya lobakembisa oto biso bana Kongo dia Totila, nakanisa elongo na bino nyonso boza wana nde tokobunda mpo na mabele wana te mpasi na biso nyonso ekosila. Biso na liboso na bino mpe bino na liboso na biso nde tosilisa mpasi mpo boyeba kozwa ba droit na bino en tant que bana na Congo, mboka oyo eza na bomengo mingi mais eza mboka lokola balakela yango ke bana ya mboka wana balia ya bomengo wana te, bango bayokaka kaka mpasi. Elongo na bino nde tolingi tobunda bitumba oyo to récupérer wapi oyo eza ba droit na bino en tant que ba jeune oyo boza avenir ya mboka ya lobi. Mingi boza na bokendaka eglise mokolo nyonso kokende kotika mabonza, ata yo oyibaki na yo efu baloba no pesa moko na zomi, ata otekaka makala pesa moko na zomi, mais yo moto apesako moko na zomi azalaka te. Ba pasteur baozela bino mpo babonga, basomba ba mituka, balata ba costume ya sika, basomba ba mapango, mais bino bato bokende kotikelaka bango ba babi na bino, bino bozela Nzambe akopambola bino, mais bango bino bato bozopesaka bango. Soki Nzambe apambolaka bato, abanda to abanda kopambola bango mpo bango batika kimoyibi, mpo bango moko bobenga basali na Nzambe bazo vivre na mabonza oyo bino bozoketikela bango, mais moto moko te azopambola bango, bandimi nde moto bapesaka bango. Est-ce que bo comprendre? Bino moto bokende kotikelaka ba pasteur, bato nyonso fo bakende kotiela pasteur quelque chose na sani, balobi mbongo ya Nzambe. Nayebi te soki mbongo yango bamatisa yango na likolo kuna pa Nzambe. Kabela Nzambe, kobombela Nzambe te, mais fungola songa liputa, bimisa mbongo. Yango wana makambo elekaka na kati mabele na bino lelo, mokolo na yenga, bopesa Nzambe, kobomba te, Nzambe azomona yo. Nzambe yango azomona kaka soki ngai nabombi na nga, mais ntango ngai nazalaka na mpasi Nzambe apesaka te. Mais bango moko to bokende bazwi bambongo yango basombi bamituka bapesi basi na bango babali basi ebele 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 mwasi nyonso kitoko na eglize mwasi na ye mpo akopesa ye mbongo wapi oyo bino bozoki etikela ye mbongo yo otekaka mafuta yo otekaka makala yo otekaka fufu yo otekaka masango kende kotikela pasteur dime mpo babangisa bino ke soki otiki te Nzambe akopunir yo eza lokuta. Naza na posa makasi na bino wana tosala na bino elongo. Botika mabe po bango basepelaka na mabe oyo bino bosalaka. Bino na bino bolinganaka te. Tokosala makambo oyo tokokoka na ba bisika bozali. Mais eloko moko nga nasengi bino botika makambo oyo ya kokabwana kote kuna ye bokatani wana kuna ye bobomani. Soki bokozalaka na makambo wana na kokima po Congo eza monene bisika ebele ezali na ba jeunes lokola bino baza na besoin ya lisungi. Alors bino bozali bokati nzela na kati kati bato ya kuna baya koto te bato ya kuna baya koto te mais nani akoya kosalisa bino? Bokokufa kaka na bitumba wana. Bozozwa eloko nini ndenge bozokata na bino na bino ndenge bozozoka na bino na bino bozozwa nini? Yaya Kuyalu bakembisa mama Kongo asengi bino botika ba biloko wana soki ba nzela ebongi ba nzela eza ya kokangama me nayoki ebandi ofungwama moke moke nde nakoya ngai na bino tokokutana tokoyeba lolenge nini tokosala tokobongisa mpo na ke kimia ekota. Ba propositions eza ebele mpe nayokaki ba propositions mosusu na ngambo oyo bato bazalaki kuna mokolo na yenga ekoki mpe kosunga mpe bino mpo makoki eza ebele te ya kosala kuna kosala kuna ekosunga biso nyonso ekosunga bino nyonso. Botika mabe, oyo aza na posa ya kosala mosala ya moke moke po akende su koboma te, po akende su kokata te, po akende su koyiba te, na mokie moke tokoki osala yambo ke naya, bopesa ba ba programme na bino nioso na bato oyo baza liboso na bino, oyo wapi baye kokutana na bino, pe ba oyo bino boza na bango kuna oyo bango bakokoma baza lokola bango bazo cadre bino kino mokolo oyo biso tokoya wana. Botosana, botosa bato oyo ngai natie bazala liboso na bino, botosa bango mpo na bango nde babanda kopesa biso awa na, na, na bisika tozali ba makambo nyonso bazoyebisa biso lolenge nini tokoki kosala mpo na ke tosungana mabe oyo eza wana esila. Biso na Kongo dia Totila tobelelaka na biso kaka bakoko na biso. Bato oyo nyonso bakufi, milimo na bango ekomaka makasi, pamba te yango moto ebatelaka biso, yango tobengaka bakoko. Ata azalaki jeune, ata azalaki mokolo, ata akomaki mpaka, molimo na ye ekomi mokolo par rapport ya molimo na yo, yango tobelelaka bakoko na biso ya mabele ya Congo, bosunga biso ete kimia ekotela biso, ekotela bana na biso, batika kosala mabe oyo bazosala. Mpo na ete monguna asepelaka komona bato oyo bakoki kosunga mabele oyo lobi babebisi bango, moto akosalisa bango aza te, bango balati na bango kosala mabe, kosala bosoto na mabele ya mboka na bango moko, bango na bango bakoma na kobomana. Lolenge tobondelaka, lolenge tobelelaka ezali bongo ete kimia ekotela bino. Kimia ya ba koko ya Congo ezala na bino elatisa bino bolingo. Ya koya bakembisa alingi bino mingi tokokutana na bino na mikolo ekoya na lisungi ya molimo ya bakoko kati na biso. En tout cas bafungolaki motema pe balobi boye. Ingeta. Selembao mobimba bazali determine. Bakuluna oyo boyebi nyonso ya Selembao, mingi ya bakonzi na bango bango yeyo awa. Tala après koyoka penza message ya mama Kongo dia Totila pe likanisi ya malamu aza nango surtout ya ko occuper bango en tout cas bafungolaki motema pe balobi boye. Idee mama ye nango tosepeli asala oyo aza nango posa. Mpo tovanda calme, bitumba etika kobundama, totikala kobotama, toza na nsima ide na ye. Oyo nazalaki nango kaka yango wana. Tosengi bamare na biso moko amona bilongi ya boye, totika babagare, tobundaka na bana ngambo, makambo nyonso esila. Eli mama na makanisi oyo ezwili biso na ngambo oyo tozalaki na bamwa bitumba, tozobunda biso na biso, tozoyeba na makanisi te, tokoli kaka age ya boye, ake na kosimbaka bute na kebeta moninga nanga na motu, eza na litomba moko te. Lokola mare ayeli biso likanisi oyo, atuka ezala ya lobi mpe ya lobi kuna etombwama mpe liboso. Atiki na ngai na mare Jean-Petre. Nakosepela mingi parce que eza première fois namona lisanga lelo mpo tomonana boye. Tokomona mingi biso towiti na epoke ya Mobutu, desordre tokomona lelo oyo ezalaka te, mpo bapapa na biso bazalaki ntango nyonso pene na bana na bango. Papa kotia mibeko na ndako, mwana kokota 20, papa azolala alali. Me lelo tozomona papa alali, mama alali, bana baza libanda koyiba, kobotola, kokata, bazobomana, misala eza te. Papa lelo oyo na epoka Mobutu azalaka kosala, me lelo oyo misala ezali te. Tala bana baoyengayenga oyo babandaki kotanga bakati baklasi, e place ya kokimela eza te. Famille ekoma ya kolela, famille ekoma na bokabwani. Tozotuna na Nzambe, tobuki mabolongo, tosambeli, tosambeli, tolembi, tozomona lisungi te. Bingai nalambaka kwanga na ngai, kasi kwanga yango nazala na ngai na mosolo te. Natalaka na libota, misala eza te. Nakotala tata na mama bavandelaka ngai na sa nzete. Nalingi mobali, changement mpe eza te. Mobali azopesa ngai explication, misala eza te, nakozwila yango wapi? Papa ngai nakomaka kodefo, kodefo, nayokaka soni. Eske na mabele ya Kongo toyaka kotika bato? Nasuki kaka wana. Bajeune vraiment toza na posa mama na biso, mama na biso na ide oyo azwi eza nécessaire, tosepeli nango makasi. Kote oyo toza na baavenir ya makasi, bajeunesse, bajeune baza kote oyo bana posa babeta ata mwa bale, mais terrain malongo eza te, mai ya kosokola eza te, courant, même image ya courant toza na posa nango, mpo baoyo bayaka na kote bakosaka biso. Ndenge mama ye tosepeli, toyambi ye na motema moko, tomonaka mama na biso na miso, ata nzela eza mabe, mama yaka, bagenge bana posa na yo, tomona yo ta na miso. Tala baveni na biso mama, mpe soki oyo na veni na biso esala biso bien. Tala jeunesse, baklasse eza kobeba, twana posa tosunga mpe bino, bino bamama na biso, tozala mayele, toyekoli misala, me place tokesala misala ya mama ezalaka te. Ata otamboli otamboli, tozokende mpe bachinois banyokola biso ka banzoto ya pamba. Yo mama, sunga biso, protege biso, ata esika pamba lukelanga mpe nasalisa place, nasunga mpe bandeko na nga oyo baza na misala te, na baleki na bamama oyo baza na nsima na biso, biso moko tosunga biso. Parole na ngai yango wana, mama na ngai, esika ozali o molende, yaka, twana posa na yo, tokoyamba yo kaka mama. Parole na ngai yango wana, mama. Topesi bino merci bakuluna mpo oyo ebimi awa. En tout cas, soki ozali na motema ya koyoka mpe ya mawa, il faut tia pena maboko na pati mpo osunga. Kasi tolobi boye, baproposition oyo Mama Kongo ya Totila na ONG na bango mobimba bazali na yango mpo na bakuluna, bakuluna mpe bazali kondima mpo ba se conformer. En tout cas, Congo na biso oyo mpo echanger, totikela kaka gouvernement te. Soki olingi Congo, ozali mpenza vrai Congolais, esengeli na yo ozala na motema ya kosala mpe kolanda exemple ya ONG Bana Kongo dia Totila mpe likanisi ya malamu ya Mama Kongo Yaya Kuyalu Bakembisa. Na yango biso tolobi boye, Mama Kongo Yaya Kuyalu Bakembisa elongo na ONG mobimba Bana Kongo dia Totila e mokakoswa, mokakoswa mpo na biso boye nde tozolinga.